Sandra ayoki ngai président biso asala makambo ya kitoko, aosala makambo ya kitoko ya kitoko ya kitoko ya kitoko, aotonga baekole do ya bien botikele temps abonzaka vie sociale, bafinga biso balokoso te libanda nde bafingaka mpo na saki ya loso. Donc mpesa coucou Rosette, je te sali bisous. Nalobi boye, nalobi boye, bamama bapapa, Sara alinga boma mwana Rosette, Sara alinga boma Enoki. Na bambi nano libanga te mpo nayebi nano mpe te place malada mwana yango ezowuta, nayebi nano te. Bamama ya mawa oyaki oyo sikoyo, bato baye sikoyo botala nani mwana azokata na nzoto lokola maba, nzoto mwana ezokatana lokola maba. Tani minoki akomi soki mpe nyoka ye, tala nzoto ezokatana nde nayebi te soki eza nini, nzoto ezokatana katana katana katana. Luna, tala mwana nde nzoto ezokatana. Luna, tuna Sara soki ayebi makambo. Luna, je te sali Luna. Luna, namoni oleki te, dilesa Sara soki ayebi, ayebi mpo mama nzoto ya mwana oyo teya nano yesu eza Sara. Tika Luna, tala. Bonjour Luna, natuni soki ye, tuna Sara tola soki ayebi maladi na kati ya mwana oyo atika. Bandaka Sara azongi Congo, mwana akomi kobela. Bandeko, mato ya mwana ekomi kopola awa nyonso, ekomi kopola, ekomi eza ya kopola, donc eza ya kopola. Naomaitisa bino, bopesanga baide mpo alingaki mbongo naza nango oyo natindela ye lobi, aluka moya kobima Kinshasa, azwa traitement. Nayebi te après traitement wana akokende na église, bapesi traitement na bokoko, soki eza nini bapesi ya bonganga ezosimba te, bakokende kotesa mpe na bokoko, après akende na église. Nayebi te, amoni GG aye apesa mwa te. Oui. Oui. Otine na mbongo wana na ngola babito ekitaka mpo na kwanza. Ngai na bavie na ngai batindaka mbongo depuis Kabinda. Aza bakopesa yango na Ngola mpo ezala na ntongo bapesaka awa, opesaka bavie na koloba koto baza te, tosola na privé bongo bapesa ye kuna na montant na ndenge tosalaka Western Union, ocomprendre? Po soki otindeli yango kuna na to ya kwanza ezokita, ocomprendre? Problème te, soki akati oyebisa ngai otuna. Voilà, mwana wana fo amela antibiotique. Nazotala d'ici lundi, nakotala ndeni batindela ata bakisi depuis Pointe Noire. Fo amela ba, nakobenga basombele bakisi depuis Pointe Noire, batinda. Fo amela ba eri eza bon, bakobwaka na malade, mais makambo ezalaka molimo. So ekomi nzoto, toswane mpe na ndenge ya nzoto. Basanisaka nyonso, oui. Voilà. Mais bon, yo moko omoni Sara lere azobwakela mwana malade, présence ya mwana oyo na sa na internet, Sara azokoka kosupporte yango te. Sara azomona lokola mwana oyo azotya ye babarrière, mwana azosisa lolendo na ye. Ozomona Sara, motivation azalaki na Sara, Sara aza su ndenge azalaki liboso te. Présence ya mwana oyo na internet, Sara azokoka kodigérer yango te. Grimace azosala wana, ozomona makambo to ozosalaka, azosala eza ezwa lisusu te. Omoni bato bakote bakuna ba lkc bazotia, eza esimba te. Donc azomona lokola mwana oyo aye kokitisa valeur na ye. Mwana oyo bato omoni miso tozala kotala Sara na misu lelo ekomi ndenge moko. Asala live, akanga bacommentaire mabe, afongola, ayebi ke bato nyonso bazoka kotake mwana mwana, donc ekomi kodéstabiliser ye. Aza na mposa alimwisa mwana oyo kaka akufa, amonake lisusu te. Ozoyoka Sara, soki bacongolais mbongo Patrik auti ozwa, bato États-Unis moto batindi, tobaki tosalela mwana okanio, tolukela mwana o solution. Boza kaka bozozela oyo tozela Karine ana makambo no ebele, ala bapromotion, aza na makambo no ebele mpo na kopepale yango. Na totiaki debi, totiaki kaka bato États-Unis, mutu kutu bazozwa la peine ya kotinda na baMoneyGram. Bino bato boza na France, tosunga mwana oyo. Makambo oyo eza important ya kosunga mwana mokie ya mokie. Mwana moko aza ya boboto, ya boimpoli, même pas aye kofinga mutu te, aye kodéclarer mama, mama mpe alobi aboyi ye. Biso toza batata na ye, toza bayaya na ye, toza bandeko na ye. Tosala lokola eza nde tosalaka bakalota baorphelin awa, tosalaka lokola tosalaka bakalota mutu toyebi te, aye kolela biso na réseaux sociaux. Pourquoi vous faites ça? kolia mbongo eza te. Nga bato nyonso soso atili nga western, nazobenga Patrick. Paypal moko ekoti te, kende limora Patrick ezali yango ezali. Botieli botieli capture d'écran. Moi, je suis une mère de famille. Patrick ndenge abandi kokomba ya mwana oyo, soki kolia mbongo asi bali mbongo te. Pourquoi vous faites ça? Pourquoi bokokanga motema vraiment na likambo koso ya makambo ya rando te? Eza makambo ya koloba te, eza makambo mwana mokie. Mwana moko boye, Nzambe moto alingi ayaka na mbongo ya réseau sociaux. Mwana abanda koluka mama depuis âge ya 10 ans, basundola mwana. Toboyi kosala badébat, toboyi koloba bongo. Nalobi, Patrick, ça sert à rien toloba to bantu basasu bato oyo baluka banzela nyonso esalamaka soki mbongo eza. Patrick, wana ekomi makambo na yo moko, komosala na privé décision ndenge limosato etinda yo oguide. Pour tout ce qu'on fait, on fait selon l'esprit. Ozo comprendre, Patrick? Eza makambo koloba te ke no tokotinda mwana oboye place kote okotinda, eza kaka bato kaka na privé. Po Congolais azalaka na idée ke no bato baliaka bato mbongo. Sikoyo mwana ye wana mpe boza na nimero ya telefone na ye oyo tokotindela Enok, boso osali ata geste, Nzoto mwana atindinga elongi nyonso baloto mokolo ye tosalaka kanota liboso, abaka mama nazoki hôpital oyo ogangelaki même na telefone. Patrik azwi nzoto baloto. Pese mpe ligorodo ezalaka. Bato boyebi bato milimo pesa ligorodo mpe ezopese. Soki pesa ligorodo ezalaka, eh, mada opesa bele ma bato mitiangi bazawa te, bato baki bato maladi bozawa. Bamaka na ye maladi wana te, eza bamaladi oyo babwakela. Sara alobaki azotindi bato azocontrôle mwana wana. Oyeba te soki atindi mpe moto baki kobwaka mwana na eloko. Yo oyeba te mpo ozoyoka. Mosu bala kabinda. Sara aza na mposa éliminer mwana wana, monake so na réseau sociaux te. Parce que mwana wana ye kotia ye mal à l'aise. Mais mama, tosauve âme ya mwana oyo. Soki Enok akufi, bamicrobe oyo ekotaka, bozoyeba te soki eza nini. Soki Patrik oyebi mpe babiloko wana, batonga bobi wana mpe parfois azoyango te, parfois mpe mwana yo oyebi ka basystème wana. Obi etalaka match, aza obete okote match ipo yebi yango. Azwala litongo obi te, yala ye bango te, Patrik. Patrik silama wana eza bakodi te, bebe, bakodi yaya wana, bakodi penali te. Tosota nayebi. Wana bakodi, tosota yango, ocomprend non? Donc mwana ata mosusu microbe ekomi komanifeste, so saka bokele malade. Eya maladi. Sara azoluka boma mwana wana. Mweka Sara akomi na Kinshasa, abandi koyoka banini, baposi molongo ye na nini na elongi nanu, baposi longo na elongi longo biso kasi bainfection atindaki mbongo boso bake bapesi batonga batonga moni azwa bakisi ya batonga wana ya bamindele nde ezoya esu makasi alepo abinanga ah noko na oti batonga mais ezosila te, ekomi so na matoi, moni matoi awa na bapota na matoi awa. Siko lelo siko nde atindi nga video ke ekomi ntina makolo, makolo ekomi kopasuka lokola nduta. Lakisa bato video batala, bosunga mwana, pardon. Yango mivisa apesi eloko te. Babosa ba Zela, zela, asalaki nga nini oyo amelabaki naloba te na oyebisa o mpo eza mwana. Ok, d'accord. Abaki ti tosoma bakisi na tindelo yango mona. D'accord, parce que soki otindeli mwana yango kuna. Omoni ekomi opasuka, makolo ekomi, nzoto ekomi opasuka, eyebana te soki eza nini. Sara azolinga boma mwana. Oui, aolinga limine po aokoka te. Nzoto ya moto ekomi opasuka boye pamba, kaka le vide. Mwana bato ayakaki na ye bien, ayakaki na ye bien. Tala epasuka lokola kaki. Mabe eza pese. Eya pese. Luna ozawa te, Luna eza maladi ya pese. Namoni Luna lekia. Luna aza na ye na se, akomata na ye te. Aoloba nini? Baso abela ti balongolisi ye mosala kuna ki modératrice, aoloba nini? Ye akoma embauche te. Mama, papa, oyebaka te kikamaradi ya bo mwana ntango bosusu elekaka kikamaradi na bondumba ye na Sara eleki. Normalement il faut sikoyo abima nde Congo, akende na baeglise, ake bazwa ba traitement nyonso mibale. Elobisi yako 3 bokoko bonzambe na mpo nani na mindele na monini oyo na monganga nyonso misato. Patrik, okoloba makambo wana, azopekisa makambo wana réseau mpo Sara akoboma mwana wana so ayoki position. Bayebaka bimika ya Kongo te, tokoboma ngo te. So akufa kufa konde mpe ya Kongo mpona pasaka totia esinga na moto, toboma ye biso nyonso te. Mpasi mwana oyo ndeko akufisaka oleka te, oleka na réseau sociaux te. Oyo tokosala oleka na réseau sociaux te, tosa toboma ngo ti wapi sikoyo? Mpasi abimi Kongo, bato nyonso bakomona kaka akende baeglise. So tosala nini? Faut kobela te, tobela ba biso moni ndoki belela yo tozobela ya libela mwana so akufi eza Sarah, il faut kobela ya libela. Donc c'est ça. Po ese bani déjà boye. Po ayeko koma na Sarah na Congo nde mwana bani malade ya makambo bani boye makasi boye. Nayebi te. Eh bamoni ndoki belela ndoki ye ndoki ye ndoki. Il faut kobelelaka ba mama il faut kotelema. Hein? Bato te moyindo kuta asala théâtre moko epa moyobe goshi na kala babama ye mabanga makambo asala ya mabe bongo moto okwa saka bozo kokumisa botikela na babolene ya moke mama ifo bamama botala mpasi ya mwana botala mabe ya mwana te botala mabe na ye te aza mwana aza mabe biso tozala mabe bana biso basala mabe ya ebele me babongana mpe na nsima yo kobonga otika mabe botala mpasi ya kobota mpo ye monoko eza kaka ke mwana oyo obokoli te okoki kozwa ye te monoko eza kaka bongo mwana oyo obokoli te okoki kozwa ye te. Hein? Mama bot mama mama botelema bo mese bowolaka ye mama mabe bowolaka ye aleki na kingi bobeleli ye mama mabe mama mabe bowolaka ye mama botelema po aza kobebisa mito bamama nesi yo mpe bote difino mpe nanga ke Patrick ozo encourageaka na encourage mutu mpona eh, kidefo defo te na encourage te soye mpe bote difino ozo encourage saka bamama babwakaka bana c'est ça le problème. Oh! Mama kisasa botelema. Botelema likambo mwana okenda kokufa. Ebandaka kama malembe bopumu wana pe malade ezokota da ezokota na nzoto. Po ezokende maleme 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 elongi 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 ekomi matoi matoi ekomi komi na nzoto ekomi kopanza lokola moto lokola kaki. Hein? Bomoi na nzela bowololi eh mama mabe bowolaka ye na nzela. Mayele ezosila nga nzambe na mayele ezosila nga. Yo peuple congolais tosunga mwana aza na pasi potiki mwana oyo okufa lokola kosakana nzambe. Aza mpe na lite soki akiwa bombo mege esili na biloko yosali bien te akomi souci souci alakisaki elongola souci mwana azokoka te donc mama basaka traumatise mwana na façon moko azokoka te akomi kokende bangomba bikendakenda mpo alosaka motema mwana azokoka te eza traumatise mobimba mpe esala mwana te.